soki likolo elobi nalingi nazala likolo soki te naboyi kozala eteni ya nzoto wana ezali ya solo pe soki litoi elobi nalingi nazala liso soki te naboyi kozala eteni ya nzoto wana ezali ya solo. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tobondela. Munkumbu tatuzan longo se mwana ye mwanda velela. Nzambi ame tata Simon Kimbangu kiangani. Nzambi ame tata Simon Kimbangu kiangani. Nzambi ame tata Simon Kimbangu kiangani. Kele kantangu ifueni tata mvovila diambu diambu. Monoko yinkento amasumu isumu kantangu kantangu valusendo akutata. Mumfovolo mundiadil munsimbulu voye mungindu ngetelevo sumu diao vila yao so isumu tata loko leke ake kifueni ko buiza tata kadi mono unu lumbu kia kinene kifana kini charge yo kwa mono tata kiatanga ko bena yama kintuadi vafulu kikibatanga luta banduti mungangu yentwena tata ikubokele kadi dio dina diambo diako wiza watelemena kwako mu maluma metata wavovela munu wame bika vondola bya wonso no tata wafila be kwanda ye presence yange tata tulombele tukamungia tikilo eto yembanisu mkumba tatu ba zanlongo se mwana ye mwanda filela amen. Na kumbo ya tata mwana be tata molimo mosanto mo kanda na biso ya liboso tozwaki yango na Psaume 15 ya solo Psaume toyebi yango ezali banzembo oyo bandeko na biso bana na Israele bapesaki lokola kado ya kitoko epai ya tata Nzambe na mayemanso oyo ye asalelaki bango ya minene na minene. Biso pe soki totali kati na lingomba oyo pamba te tozali bato oyo ya mibale na ekeke oyo tata Simon Kimbangu azali kotambusa. Ekeke ya yambo ezalaki bana na Israele. Ekeke ya mibale biso yo tobengami bakimbangiste. Bana na Israele ya solo banzembe ezalaki kaka 150. Kasi na ekeke oyo ya mine ya suka biso topesameli ya tuka privilège. Tozali na banzembo ebele toyebi même nombre te. Banzembo toyebi utilité nango mpona kokumisa pe kosanzola tata Nzambe. Yango wana tango nyonso bakolobaka na biso ete tango tokoyembaka mpona kokumisa tata Nzambe pe kosanzola ye esengeli tozalaka vraiment ya kobongama. Batata bamama bandeko na ngai tango tokoyaka na ndaka Nzambe motei aleki ekozalaka na biso vraiment esengo mingi soki ne fiske note tokoka kozwaka. Bama te tokozalaka na bizaleli tango tokokoma na ndako mokolo ya lelo nani ateyaki moto ateyaki mama Sunda. Mama Sunda ateyaki likambo nini obandi kobelela bana mwana yaka ngai eloko wana sina sala yango ezalaki tobimi ndako ya Nzambe na kei na ndako moto abengaka ngai ezali mama Maki tuninga mama Sunda ngana azalaki na église te okoki kopesa ngai mateya lelo eleki boni na bandi kobelela bana esalaki ngai mawa kati na motema na ngai na journée mobimba na lekisaki yango na likambo nini na bimi na eloko moko ya motuya te banda tongo nga na yaki na kati ya ndaka Nzambe ndeko na ngai atuni nga likambo nini ya motuya lelo tata Nzambe alobi na bombaki eloko moko te ezali mawa. Bandeko na ngai tozalaka na bizaleli ya kokoma ezali vraiment nécessaire pamba te tata Simon Kimbangu azali koloba mikolo ekoya mateya oyo tokoyoka yango lisusu te to profiter vraiment na occasion oyo. Psaume oyo tozwi lelo ezali Psaume ya recommandation pamba te kati na Psaume oyo mituna ezali mibale. Nani oyo akoki kokota na mboka ya bule pe afanda kuna batata bamama biso bakimbangisi toyebi valeur ya mboka ya bule. Kasi lelo barapele biso na Psaume 15 oyo moto nini oyo akoki kokota na mboka ya bule moto wana il fallait azala lolenge nini soki tokiti kobanda na deuxième verset tino na suka tokomona moto wana balakisi biso ye
lolenge nini biso tosengeli tozalaka ntango tokokendeke Yelusalemi. Pamba te bacondition ezali mibale, biloko mibale oyo epesameli ngai kimbangisi tokokendeleke na Yelusalemi. Kobondela mpe kosala misala ya Tata Nzambe. Kasi ntango tokokendeke mpona kobondela mpe kosala misala ya Tata Nzambe, eske te ya solo tokomibongisaka. Pamba te lelo barapele biso, ezali rappel basali biso soki tokoyebaka te. Kobanda awa soki tozali kolongwa awa na mboka oyo tofandi, tozali deja kopesa deja publicité. Ngai mama Sunda na mokolo boye nazali kokende Yelusalemi. C'est bien bon. Est-ce que tokomibongisaka vraiment mpona bokoti na biso na Yelusalemi? Eke te mayepe tokeyeli pa Tata Nzambe tosengi mpe tozwi yango. Ezali pasi. Bandeko na ngai, ntango nakwei na kati na pisome oyo natutisamaki motema. C'était l'an 2018. Biso nyonso tobongamaki mpona kokende kokumisa centenaire ya papa dia Ngenda Kuntima. Na kutamaki na Yelusalemi. Tango na tombe na chapitre oyo bandeko esali ngai pasi. Komona kimbangisi kati na mboka ya bule lolenge nini yazali kotambolela. Yango wana tokokendeke Yelusalemi. Ata obandi kokende banda janvier ti décembre. Ozali koya na eloko ya motu ya te. Tosala keba. Kimbangisi na kati ya Yelusalemi lolenga azali ko se comporter esali pasi. Kimbangisi tango tokokomaka na Yelusalemi, basurveillant bazali na moto oyo azali mopaya. Oyebi nanu ba loi ya lingomba te. Bakoyambaka biso mama na Yelusalemi tango yali okoti awa okotambolela boye. Tango tobongamaka awa ngai mama Sunda na longo awa nazali kokende Yelusalemi. Kasi kati na paroisse awa nazali na mama mibale misato to batata na kopesa kambote te, mais nazali kobeta tolo na kili Yelusalemi. Est-ce que maye na keli Nzambe ya kopesa ngai yango na lolenge wana? Binemi tozali na yango. Baninga tolingani te. Koswana biso, matonga biso. Bandeko na ngai tozali kopusana. Ngai na sali 50 ans na lingomba oyo. Ngai na sali 20 ans, bientôt 100 ans ya lingomba. Totala lolenge ni biso tokokendeleki na Yelusalemi. Est-ce que tozwaka vraiment eloko ya motuya? Komona kati na Yelusalemi mondimi ya Tata Simo Kimbangu mukolonga na yana betela bana nanga lisolo baba mama tika ozosikisa biso. Kimbangisi na kati ya Yelusalemi. Tango alati veste. Démarche wana na ebite soki eza bato ya mokili. Soka ningisi ndo ningisi mapeka kwa kilibo. Mabi mutu oyo eske azali normal bi abeli liboma. Mais na kotala mondimi wana azali kati na paroisse na biso. Esala ngai pasi tozalaki na papa conseiller soumage, mais dommage a déplacaki pour te bandaki déjà kosala programme ndeni tokopesa ba cadeau tokendeki nango na tina ya paroisse. Esala ngai mawebebisa ngai mokolo nga na lobi utilité ya Yelusalemi toyebi yango te. Mokanda na biso ya mibale nazwi yango na Exode oyo tokobengaka mibeko. Ya solo fondation to histoire ya mibeko toyebi yango malamu. Abraham oyo azalaki molingami mpenza ya Tata Nzambe. Nzambe alingaki ye vraiment mingi. Apesaki ye mobeko. Okokatela ngai bandeke nyo banyama nyonso na biteni mibale. Ya solo atosaki kasi ntango akomaki na ndeke. Memi nga mama Sunda soki natali ndeke azali nyama moko ya mpeso to longoli bakwali na ye. Na ndeke alobia ndeke azali moke mingi. Tikana tia ye kaka ya mobimba. Tata Nzambe esalaki ye mawa. Abosanaki ke Abraham azalaki molinga mutu oyo alingaki koleka. Abosanaki ke Abraham solo abandaki kotosa ye. Alobi yo te Abraham. Kasi libota na yo ekokende bowumbu. Na ntina na kotosa likambo oyo ngai Nzambe na pesi na yo. Likambo ya Tata Nzambe ba mama bandeko na ngai ata eumeli ntango molai ekokisamaka kaka. Mbonga ekokaki ya solo bana na bana. Bana nakebisa kabino bobo.
mopama yango ekoyela bino awa nazali kolobela bino bozali kondimela te moto na moto amilengela molekela inalembaka te moto na moto amilengela molekela inalembaka te. Numéro 112 de l'Église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé spécial Simon Kimbangu, portant nomination des membres du comité de coordination de la Ratelki Allemagne. Tokobenga Bongo, Maman Ndombasi Elsa, qui est Azali chargé de l'administration. Fundi Maingeta te présente comme ça, oui, déjà ici. Yami Balé, Tokobenga Maman Tadilwa Maki, qui est Azali chargé des finances. Yami Sato, Tokobenga Papa Ben Kikala, Kikaya, qui est Azali chargé de production. Yamine, Tozali na Maman Simba Kondwa, Chini, qui est Monsieur Babon, Papa Simba Kondwa Chini, qui est Azali chargé à technique. Yamitano Tozali na Maman Tadilwa Zola, qui est Azali chargé à commerce et marketing. Et à Souka, Tozali na Maman Kikala Diane, Kikaya Diane, qui est Azali chargé des informations. Voilà, Bongisami, Makonamaki.
tolobaka te ke biso nde toleki koyeba lingomba te, mais lokola tobandaki yango na bomwana kovanda na mabele ti tokoli toyebaka mwa makambo mingi. Okomona mutu na olakisi nga namonaki yango na kaseto ntango obanda kotala olobi o ye azwilaki yango wapi. Yango wana eloko twali kosenga ete batata na bamama ntango boponami na mosala oyo vraiment ebongi ete esalamelaka na limemia mpe na kimia. Soki bomoni ke likambo wana eza tunda kitoko te kobalanse yango te. Ezala conférence ezalaka église te, ezala conférence ezala baréunion oyo ezali ke très importante. Vraiment presse ezali toujours ezala toujours de la partie eloko wana bobomba ngo tozozwa baposte mais tosalelaka ngo na ndenge ya solo. Mama Longi pesa biso nzembo ya mosala oyo bapesi yo ezali ya moto te avance. Bana bangai vokeba na mosalo yo bokamati ezali ya moto te avance ezali ya Nzambe olikolo. Bana bangai vokeba na mosalo yo bokamati ezali ya moto. Akota na kati azali coordonnateur ya Rateliki na Allemagne bango batelemaki deja topesa bajunior na biso mbote sengo na nkombo ya tata ya mwana mpe ya Molimo Santu. Na nkombo ya tata ya mwana mpe ya Molimo Santu. Merci bofandi na bino. Topesa bamama na biso mbote sengo na nkombo ya tata ya mwana mpe ya Molimo Santu. Na nkombo ya tata ya mwana mpe ya Molimo Santu. Düsseldorf, oye! Oye! Düsseldorf, oye! Oye! Düsseldorf, oye! Oyez, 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 les ambassadeurs du Saint-Esprit, puissance d'Allemagne à Radiamoyo. Stuttgart, oye! Oyez, Stuttgart, oye! oyez, Stuttgart, oye! oyez, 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 Ilomé Yamonimo Mosantoe. Afrika topesa bandeko na biso mbote sengo na nkombo ya tata ya mwana mpe ya Molimo Santu. Na nkombo ya tata ya mwana mpe ya Molimo Santu. Tokosenga na bankengi baso batelema tokosala mabati.
topesa bankengi na biso mbote sengo na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Merci beaucoup. Tokosenga na balongi banso na baselo batelema topesa bango. Topesa banganga nzambe na biso mbote sengo na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Topesa batambisi na biso mbote sengo na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Sika tolingi kotelisa babambo ya biro paroisial tokosenga na révérend pasteur Kinanga papa telema topesa mbote tokosenga na mama kadira charge comptabilité mama telema topesa Oye, Mbuta oye, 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 tolingi, olingo, tolingi, libeko, tolingi, misala. tika topesa bamambre ya biro motambisi na biso mbote sengo na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Sika tolingi kotelisa papa pasteur responsable de la paroisse. Tokosenga na papa Mbama Leblanc, responsable de la paroisse, papa Telema bana ba misa. MSSK oye! Oye! MSSK oye! Oye! MSSK oye! Oye, oye, oye. Na faki susu ba bazanga kati to yokana. Faki oye! Oye, Faki oye! oye, Faki oye! oye, oye, oye. C'est dire, y'a papa toujours à l'avant pour les gouttes. Solo wana penza kutika topesa mbote sengo na papa pasteur responsable na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Merci papa. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo kimbangizi moye eunwe ali atuzakani sengo boy pamba
te eza mokolo monene ya mapambo biso tozwi chance toye ekokomisa mpe tata molimo santo euno emazie biloko bya kolo ebeto biebeto toza na nzambe na lingomba tozoyoka pasi pamba te misusu tolingi kosala mikumba na biso te yango nde tozopetre ntango wana badevoir na biso to baengagement na biso soki balobi groupe boye kosala boye totosa nakorepetaka toujours likambo pamba te likambo attache eleki l'histoire ezalaka mpe ntina toza kosambla na Fovinkele ntango wana paroisse ya Wuppertal mama defente mama Nlongi Monique alalaka epai nanga na ndako toye na ndako ya Nzambe akuti mpe ndako ya Nzambe esali azwi ni kombo bani okombolanga na vandi nakomba nobongisa bakiti asisi kokomba tozongezwi na ndako na pokwa na butu alali na ntongo tolamwiki papa pasteur makambo namoni nazokomprendre te papa azali koloba nanga te mafille osalaki mosala kitoko mama salaka mboto asalidi mazono moto ya Nzambe nga sali te ayizikala mwa alobi na ete mosala malamu asalaki na ndako na Nzambe pamba te sino te toyatosambela na sali te abina papa pasteur mosala nyonso nzoka ezalaka na ntina na lingomba donc batata bamama mosala ya pamba epa papa simumbango ezali te ndenge batei biso ete eteni nyonso ya nzoto ezalaka na role na yango moto nyonso aza na role ya kosala na lingomba oyo c'est pourquoi toyoka papa Simon Kimbangu na matadi ete un Kimbangisi ne peut pas être un observateur donc tout Kimbangisi doit être un acteur Kimbangisi nde esengeli azala moto oyo ayaka kotala baninga te kasi ifo asalaka nzoto ndenge batei biso na kati na nzoto na moto organe nyonso za na mosala ni asalaka do biso pe ndenge tovandi awa moto na moto aza na mosala na ye apesamela ye yango tozomona nga na bota mofona nga zaka musicien nga fona zalaka pied gauche nga na fona zaka koreki nga fona zala mwana dirigeant nga mwana jeteki nga mwana fliki ainsi de suite Nzambe moto abongisa ndenge wana yango wana soko tozali mokumba na biso towela okende te tozalaka na société eza devoir na biso lelo biso bato kosala boy biso bato kosongisa boy lifuti na papa Simon Kimbangu ekozala kasi tosabote ezali malamu te papa Simon Kimbangu biso nzembo tozalaka na likolo topesi elaka ete sikoreke moto ayembaka ngo topesi elaka ete tokenda mokili tokende kosalela yo kasi soki toye na mokili bisenga mokili biso nyonso confonzi tobosani ndenge batei biso lelo ntango toye na mokili biso tobosani mpona nini bomengo mokili epesi biso trouble yango tozomonaka patience ezalaka lisusu na biso te donc esika wana tobongisa oyo toteyami batata bamama tobomba tosalela yango tozali komibongisaka biso nyonso sans distinction mpo ntango tozali batata bamama biso nyonso ezali ntango ya komibongisa mpo ete tokota na Yerusalemi Yerusalemi lelo oyo ndenge nyonso olingi soki olingi okoti na yo me na mikolo koya ndenge tokotelaka yango na molimo yango ekozala biso mpasi soki owe okokota susu ndenge tokendelaka te papa sekretari asaliki mbangi motambuti asinie okenda yo na posa ya bakotisi yo kasi kobongama oyo nga na ifo tobongama sikawa oyo ntango mokolo ekozelaka biso ekoki donc ntango ya kokomibongisa yango oyo ntango wana siko engagement oyo basengi biso oyo batinda biso oyo totikala kosinie epai na tata molimo santu ndenge wana oyo koyebana eske role nasalaki na kati na lingomba na ye ya kobebisa to ya kobongisa yango na batata bamama ntango yango oyo biso nyonso tomibongisaka mpo ete tokota na Yerusalemi ya sika mpo ete tosepela mpo ete tozala na tata molimo santo elongo yango na oyo babombi batei biso batata bamama tobomba tosalela yango mpo tobikisama mpo tosepela na kombo na tata mwana Molimo santo amen tozali toujours kopesa limbote tozali na bandeko na biso
tozana papa chef ya département ya économie et développement na MSK na direction générale papa kitelema biso bandelo topesa yo mbota esengo. De kona biso mbote sengo na kombo na tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana pe ya tata molimo santo papa vanda na yo to sengi na papa conseil général papa révérend Soumaji atilima biso bande kolombana na to pesa yo mbote. Papa conseiller général mbote esengo na kombo tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo papa vanda na yo to sengi na bana bakoko pe bakokolola nkole mbote le matope sa bino mbote esengo. Bana nkole mbote esengo na komisato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe ya tata molimo santo kovanda na bino pona sukisa lelo tozana mosala tolekisa ngonga libanda te nde tosala mosala noki nde tozindela tokena biso tika totondo commentaire tozwi pa papa pasteur na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo sika toleki na programme ya misala